Mwana mobali moko amesala na ye kaka kolangwaka masanga kasi cette fois-ci baninga na ye basali ye surprise. Bolanda yango na commentaire ya J Ngandola. Kolangwa masanga mikolo nyoso yango nde koma mode de vie na ye metu oyo tala ndenge baninga na ye basali ye suka na scène noko na ngai bamemi ye ti ndengo moni aza kaoboy bamemi ye bapesi epa ya mutu ya moto balobi kumbela biso mutu ya kwiti oyo lelo akolapa komela masanga akolangwa katina niveau oyo bamemi ye na pop funèbre moko oyo ezwami pembeni na bango awa zwa sikoyo ndenge mutu ya kwiti oyo bazo kitisa ye awa po bakotise na kati ya cercueil en fait que tango akosutuka na pongi na ye na kwiti na ye akamwa bisika azwami enta bakotisa ye na kati ya cercueil ndenge bozali komona boye noko bango nyonso baentoure cercueil basimba babuji bapelisa mwinda babanda kolela ye na niveau ya kosakana te noko kolela ye lokola kufi tellement ke makelele lekaki makasi mingi ya kolela mutu ya kwiti na kati ya cercueil asutuka bandi kotala nzambe naza wapi ko melikamuni na wamona oyo nga na kati ya cercueil nakomi ya ndenge nini abandi kokamwa ndenge nini nakomi na kati ya cercueil noko zwa sikoyo emotion ya mutu ya kwiti na kati ya cercueil tango alamuki awa penza ifo ete ya bino bato ya kwiti yo soki omeli olangwe yokomi kaote osepelaka soki mukete yo osutukaka kaka okomi na mbetu na chambre na yo okomi kuna ndenge nini oyebaka te omoni ndoko oyo asutuki parce que baninga ne balobi trop c'est trop kwiti na yo eleki mikolo nyonso lelo kozwa seni oyo basalaki ye awa boyebake na kosutuka na ye akamwaki pe akweyaki emotion na nsima nde baninga baye kolamusa ye bayebisi ye te okufi te meza ndeke yo kwiti na yo eleki oyo penza ete ya bato ebele oyo nga na yebi